Batikela bino makelele, ça va bien. Mokolo mosusu soko bato zomi makofanda na libanda, alors bolobi ete ah, botikela biso makelele, botiaka mpe mabondele makasi. Mokolo mosusu camion ekolungwa kuna, alungwi frein, aleki kaka esika bino bozali. Alors ntango wana soko baye kotuna papa na kotuma bino moto, pamba te wana nde esi eleki. Bomoni bakolutu baye kotelema na kuna mpo ate bojunga, lelo ezali mokolo mayenga, tokosumbaka te. Omoni Satana tobimi kaka, ale ye mpe aye kovanda, atie biloko na ye mpo ate bokwea kaka na lisumu. Ayayayayaya, mokolo mosusu solo bokolela mingi wana na bango bato aye koteka na bino bato kosumba le mokolo bokoyolokasa bino wana, bokotala kaka. Mokolo mosusu bokomona yango kaka ntango bokojunga awa na lopango na kolela na njutu na molimo, ala etumba moto ebutadesi wayedia mono bana babe ilonga ngana kisila bona kopa moyen. Kabaleni wako mutadesi wa Satana ye kotia motambo wana. Tata nkimo babimi libanda pamba te bakendaki na nani? Ah, ye wana atikela biso makelele. Papa alobi tojonga na lopango, atikela biso makelele. Ye papa aliaka te. Alors likambo wana nde nasepele na yango. Ai, bino tala, babundisi surveillant wana naye kotala. Mokolo mosusu kaka bokolela babibembe awa, ezali foti na ngai te. Mbala na mbala tolongela kaka likambo moko, mbe mokolo mayenga tokosumbaka te. Soko mosala na biso, soko bolingi nde tozala na mibeko, toboloba kaka na ngai natiki. Tondele papa dodokolo buza longa bobo watowa watowa kanti yeni samu pe monkana Nzambe buna wasona manapa. Ndio. Bankaka bena ngako wa watowa kanti ebedika tuwe. Bojela kaka. Watowa kanti ebedika tuwe kana guma tuyamudili kabuna niyo bedika tugoyi wambi kana guma tuyamudili kabuna ni watowa kanti ebedika tuganyi wambi mango makutuno Yo papa aliaka te. Baréponse ya ndenge wana nakokosepela na yango te. Bojela kaka oyo bamama nkengi soko boye kotia moko yaka. Papa azali likoso ya mbongo, alors moyen ezali na ye te wana, nakoki kosepela na yango te. Bato mosusu bakokimaka na bango te, balobi oyo ekoya eya kaka. Ah bon. Ozalaka na bandimi na yo, loba na bango. Motambolisi, ozalaka na bandimi na yo, loba na bango mpenza. Likambo wana, maloba wana ekosepelisa ngai te. Ale lakisa bango. Mama ya dingu ezali ngumba te, me alani bacamarade oyo aza kopekisa mvula kobima tanto oyo ya biso baza koyoka, me bango wana nano bakoti na ndako te, bakoyoka te. Papa, soki opesi biso mapiniso wana, ekomona bantu nyonso makila ekotanga tanto oyo akosomba makila ye te akosumba, me moto mosusu aza na likambo te. Makambo elobaka yo tuletaki na kaziste mokolo wana menga mapasame awa tokomona wa biso nyonso na oyo abungisi mwana biso tokozala mawa kaka pamba te makila pa ezali pasi mpona bana. Bana omoni ngai mama nazali mokuse, me nabuti mwana molai, nayebi te soki baza kowuta wapi na maye na bango na makanisi. Papa eza mosika mingi. Toza kopekisa bana section par section, mouvement par mouvement. Tovanda kati ya kuna, kati ya lopangu. Ngai soki nazwi bango, nati bango na classe kuna, tokosola makambo nyonso tu. Mais bana mosusu bayaka, papa, balandaka bandeko na bana baza lingomba te. Tanto okomemi biso makambo wana, miso makambo akei na ye, ntango makambo ekokwa ekwe na biso ya kimbangiste. C'est pourquoi, papa, likambo wana anteta kobondela, tika yango, lembisa biso bana bazala awa biso nyonso. Tosumbaka na mikolo ya yenga, toyokaka te. Mais limbisa biso papa, mpe tozalaka bantu. Beto kuntwala bimbana befyoti tuna base ya beto bamupesi muvuma longanga bana bafyoti fyoti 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 mi wakala pasteur wakala ndongo me kala muvuma kula fyoti banda kuna i mbo dio ntele mbazi mbazi vyaka ndoko kali wenda. Alors papa, bana katuna tolingi te sika bakimbaka bazalaka ka rencontre makama ndenge ekwaka tanto ekwi mpona makambo elu papa soki elari na yo mokolo ekwa ah bana kimbangu kuna babumi ah sika wana ezalaka mabe wana. Papa, pardon, lembisa biso bana na yo. Mukumba se mwana mwana vela mukumba se ye mwana ye mwana vela bato yambwira papa mpasi po menga mabuka fulujoko mukanuka ya mupa mukumba se mwana mwana vela. Banimbadi na bamama na batata, solo naza na mawa, naza na mawa mpe soni. Soko totali nde mokolo oyo batiaki Yesu na kuluzu, balukaki ngai. Likambo wana bokotiaka yango na motima te. Soko totiaka likambo wana na motima, nakanisi nde bokoyokalaka ngai. C'est-à-dire ya solo, banimbadi oyo, nalembisi bamama, nalembisi bana na biso. Nakanisi likambo moko. Natiki likambo wana mpo na likambo moko. Bana, bolembisa ngai. Papa, na le 4 août, mokolo oyo mwana na ngai Christine abotamaka, mokolo wana nakobusanaka yango te. Maloba na papa, nakobusanaka yango te. Bozali koloba ye biso ozali jeune, oui, kasi soko nalobaki na ntongo likambo moko, mama na biso soko atali ngai kaka miso, même soko nalingaki kotelama na vwandi bele miso na mama, alobi na ngai likambo te. Kasi tozali kobelela totika, totika, kasi toza kosumba kaka. Nakanisi likambo moko. Solo nalembisi bino. Tika ete Tata Nzambe oyo azali na biso elongo, na Nkolo Yezu oyo azali na biso elongo, na Tata Elimu Santu oyo azali kopesaka biso banzembo ya mawa, tika te alembisa biso.